Koteka nzoto na yo na moto azoreprésente diable lokola mwana mobali wana. Représentant légal ya diable, vraiment, ça, c'est le terme qui convient. Makambo oyo eza ya Bagaulois. Karine aza Gaulois. Yo okoka kokende mpo Bagaulois toloba teke bandeko Bagaulois, botraite makambo ya sœur na bino, alienga mbongo na ngai, aboyi kopesa ngai. Bango so ezali Bagaulois nde balingi batriquer bango, baboma bango actualité, parce que c'est ce qui s'est passé. Mama wa taifa, Ejika TV. Bino bato bolobelaka ye mpe boza na visibilité. Ah oui. Bosundoli activité ya artiste na bino, boke kokɔta na Kongosa. Qui a dit, qui a fait? Qui a ita Karine, qui n'a pas ita Karine? Qui a dit que Karine ayiba mbongo, qui n'a pas dit que Karine ayiba mbongo? Mais c'est ridicule, hein, franchement. Na façon batondelaki na live wana, soki 4000. Mama wa taifa, Ejika TV. Ebanda na ndenge nini ye akende epai ya pato? Oyebi keno bango nde baza wana, baza bawarrior. Yo falaki okende luka Gaulois atraite makambo ya Karine. Mama wa taifa, Ejika. Chers fidèles abonnés de JK Télévision et de Edoxy TV News, Mbote, bonjour partout dans le monde où vous allez suivre cette émission. Mbote na batu tout bolingaka Nadia GB, bolingaka Dada wa Taifa Judith Kalanga, fille ya mandefu bakisela ye likolo nango. En tout cas, nous sommes ensemble aujourd'hui pour parler ya dossier Jimmy Belaou. Dossier Jimmy Belaou, dossier ya soni. En tout cas, bomona ngo mabe te, bozwaka mpe mabe te, mais titre wana econvenir vraiment na monsieur Jimmy Belaou. Pourquoi nalobi dossier Jimmy Belaou, dossier ya soni, titre ya soni, dossier à la con? Pourquoi je dis ça? Vous savez, très chers fidèles abonnés, allez-y comprendre que nous sommes des femmes, nous sommes des chroniqueuses, des journalistes. Tosalaka mosala oyo mpona kosepelisa bino, koinformer bino. Eza na couche mosusu, na coin moko boye, moto oyebaki actualité te. Ah, mama wana alobaka boye, azongisaka boye. Mais soki omoni bamama, bapapa, basi minene, mibale minene, bofandi na plateau pour dire makambo ya buzoba, ezosepelisa mingi te, et puis ezopesa soni na bana na biso, na bamibali na biso, ezopesa kitoko mingi te. Abonnez-vous massivement na Edoxy TV News, na JK Télévision, mpo borater bilenge ya boye te. Je vous jure, awa tofinga te, tosala nesi bango te, mais ensemble avec JK, nous voulons analyser sur bapropos ya mobali moko boye, entre guillemets. Tu sors avec une femme, tu viens avec ça na plateau, tu viens avec ça, ofandisi bato, mati bato balive mpo opesa explication. Moi, je me pose la question chaque jour. Réseaux sociaux, YouTube, TikTok, Instagram, WhatsApp, nani engagea motu juge mpe magistrat kuna? Dada wa Taifa, bonjour. Bonjour Nadia Jebe, la femme selon Jésus-Christ. Merci beaucoup na ba étoile ya JK, merci na ba Kofifil, na ba Kofiette, merci beaucoup na ba Gaulois et tout le monde. Merci beaucoup na ba femme sage comme Sidonie de mon cœur. Merci beaucoup la petite d'or, la grande dame. Merci beaucoup Virginie, hein, Petelo, merci beaucoup la diva. Je salue toujours les grandes dames. Si c'est le Bombaski, ya ba Bombas, je te salue, ma sœur. En tout cas, j'ai oublié qui. Je salue aussi mkubwa Lucien na Londres, je te salue kaka. Usalimiwe mheshimiwa kwenye huko. Merci beaucoup, maman. Voilà, JK, tokota mama na dossier, dossier à la con oyo euti oleka dernièrement na internet. Monsieur Jimmy Belaou oyo atongi concert na biso Saratola, bamati na bamanola kitoko, bamati bato ebele oyo balobaka na réseaux sociaux mpo bainsulte, mpo abimisa bolingo moko basalaka na coulisse, abimisi biso ngo na poisa na réseaux sociaux. D'abord, merci beaucoup, ma chérie. C'est là où je te dis, il faut choisir ba mibali oyo tokosala na bango vie. D'abord, pour moi, ça, je vais vous dire, je n'aime pas un homme parce qu'il a beaucoup d'argent. Wana eza bacritère na nga. Je n'aime pas un homme parce qu'il a beaucoup d'argent. D'abord, si tu n'es pas intelligent, je suis désolée, là je vous dis la vérité, si tu n'es pas intelligent, ozala moche, ezala oza beau, ezala oza multimilliardaire, si tu n'es pas intelligent, je ne peux pas t'aimer. Parce qu'un homme intelligent aza na. Mwa ndambo ya sagesse mpe respect pa na ye. Deuxièmement, un homme qui ne respecte pas une femme, peu importe ce que tu es, chez moi tu n'es rien. Ça, je te dis la vérité. Pourquoi je dis que chez moi tu n'es rien? De nature Nzambe akela biso toza na plein ya ba défauts. Nadia, ce n'est pas parce que je suis une femme, je peux cacher la vérité ici. Toza na plein ya ba défauts. Na kati na biso toa na monoko indéterminé. Na kati na biso toa mpe na mwa lokuta indéterminé. Pele. Na kati na biso, je suis en train de parler des choses très sérieuses. Na kati na biso toa mpe na mwa dictature. Yango nde balobaka ego ya kibomwasi. Wana nga na yo. Soki sikoyo yo olingi mobali aya na mayele te, akokomaîtrise yo te. Très bien. Et puis na nga oza na mayele, fo ozala mpe autoritaire. Kozala autoritaire eza te que oza dictateur. Non. Cela veut dire que je sens que devant moi j'ai un homme. Il me dit pas que madame, toi tu ne peux pas faire ça. Tu ne Je fais dis pas. oui. Tu obéis. En tout cas, c'est le monsieur qui a dit. Mais ceux qui n'ont pas wala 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 wala. Moi-même là, je suis une femme de caractère. Tu vas m'amener où? Peut-être c'est moi qui vais commencer à te corriger. Omoni ke na place na respecter yo, na respecter yo te. Eza lokola Jimmy Belao. Voilà. Jimmy Belao aza mes sœurs. Kombo ya boss, c'est trop dur. Azalaki na ye. Talaka mwana mwasi wana. Jimmy Belao abimi awa. Succès na Karine Mokonzi, moto atindaki epa Karine, Aza aza te. Bose Karine mpe ndenge ezalaka ye koteki ya talako azwela yango te. Ye wana don na ye. Ye ye. Azwi chéri ata wa moto apuse, Mama na ngai. avalorize yo. Ye don na ye, on respecte son Eza na mobali aleka papa Hervé, papa Evi. Kikuli. Aza te. C'est le passé, ma fils. Siko batomboli yo, basaleli yo ya talako. Soki ezalaki contrat ya oyebana, toyebi te. Esili. Ebanda na ndenge nini ye akende epai ya bato oyebi keno bango nde baza wana, baza ba warrior. Yo falaki okende luka Gaulois atraite makambo ya Karine po aza Gaulois. Mama, na félicité la diva, napesi yo merci parce que aza mwasi parmi basi. Yango omonaki na ebandeli nalobaki napesi le vrai femme. La diva azali kofaire partie na ba les vraies femmes. Tala, tala, nayebi ke Karine azalaka na mwa babuzoba, mais tour oyo abeti ake old. Amatisi bango likolo makasi. Ake old makasi, tala. Bango basala ye bongo, bayebi ke Karine oyo asinda. Soni Karine asali le moko. contraire. Aye posé na plateau. Liboso na na toi atatoli bolamu ya moto yango. Epo ayebisi ye ke ele epesi ye kaka ndako akitisa ye ngaka leso te. Yaya, opesaki ye mbongo na droit na yo. En tant que mobali okolinga oséduire mwasi, epesi yo droit te okende koridiculiser mwasi. Oza humilié. Oza tala ndenge bakomi so lokola bébé. Bato nyonso yo otondisaki na ba live wana. Mwasi ya malonga ya libe. Aza te. Aza te. Mwasi ya Mwasi malonga aza na ya personnalité, aza na Aza. namona ye na nga te na bato bazala na live Aza wana. te. Ce sont seulement des femmes qui insultent, les femmes qui n'ont pas du respect. Donc, basi moko boye, oyo batondeli na live wana. Aza Ba basi te. baza na facilité ba Aza insulte. te. Eza basi oyo, ntango yo fingaka nini na yo, yo obosani ke yo mpo oza na nini na yo. Ntango yo obosanaka kingambi na yo, obosani ke yo mpo oza nango. Eloko nini oyo ya spécial? Pembe? Pembe ya batonga. Nini? Ya batonga ngo likolo nango soki olobi ke ebeto nduto regrette okolongola bilamba te. Et puis même mbala liboso nga namona boss atelemi azofi. Oyebi, nani, babengaki nani? Koda mboka ya Willy Musheni. Combien de fois afingamaka na mboka oyo? Na bato akabela bango mbongo. Bafingaka ye. Mais à aucun jour namona ya Willy Musheni aleki na TV, a pe na TikTok ya Jika. Makasi. A na TikTok. Ya Willy Musheni, on salue déjà. Abedachu. À aucun jour. Afingamaka tongo midi pokwa. Maintenant namona te aye na plateau ye kopesa éclaircissement ke omoni nyonso wana azofinga nga, asali bazali. Yo kasi oza boss ya liboso, Et puis, oyo malaka na okamati nationalité. ba image. Olie nango otindeli bato. Et pourtant Karine ye moko avant azwaki ba image wana atie yango. Esopi bino. Nayebaki ke ba warrior. Mama nde place nga na osukela. Baroyo baza concentré te. Bawario basali su nini jika yo pe. Nde place na osukela bebe. Bawario baza concentré te. Pourquoi nalobi ke bawario baza concentré te? Obiki eloko bawario basala wana nga nakosala ngo te. Yango nga nasepozaka question. Bazalaka na caresse ya manque actualité. Wario akozwa actualité te Fally Ipupa na actualité ebele. Peut-être bango na ba distraire ngai. Comment se fait que boza en pleine actualité? Artiste aza na ba activité gauche et droite. Bino bato bolobelaka ye mpe boza na visibilité. Ah oui. Bosundoli activité ya artiste na bino. Boke kokota na Congo sa qui a dit qui a fait. Qui a ita Karine, qui n'a pas ita Karine. Eh, qui a dit que Karine a iba mbongo, qui n'a pas dit que Karine a iba mbongo. Mais c'est ridicule, hein? Franchement. Na façon batondelaki na live wana soki 4000. Kombo nango kaka Soki banosaki que toye kosangana biso nyonso awa lelo eza spécial live concert ya Monsieur Fally Ipupa na place B. Voilà. Na ba oyo bayebaki te balinga bayeba que Monsieur Fally Ipupa aza na concert quelque part. Mais ba étouffé actualité ya concert ya artiste oyo bango nde balobaki balingaka ye. C'est là où moi-même je n'arrive pas à comprendre. C'est là où moi-même je n'arrive pas à comprendre. Oyebi Koffi Olomide? En dehors ya bato oyo ba mosusu, Koffi Olomide soki aza na bato balobelaka ye, Koffi soki baza ebele, ma chérie, je te dis la vérité, eza kaka keno a mpenza baza identifié keno bango mpenza mopao so baza ebele eza 4. Mais laisse-moi te dire, na 4 wana batremblaka. Il y a une femme qui avait insulté Mamassi. J'ai sorti. Je n'ai pas insulté cette femme. N'a appliqué même modèle na été. Mais na bandi ko expliquer. Poser na live nanga. A jusqu'à Z. Lobi na tongo mwana mwasi wana bimi. Nani ayebisi bino ke nga na fingaka? Nga na finga na nga bato te. Bon, nga nalobaki na nga eza vérité, j'ai compris que message na nga esali nini? Eza capté. Eza capté mais na mafinga te. Ah oui. Eza capté na mafinga te. Mwasi wana ye kobima pour la deuxième fois, s'attaquer na Mamasi, na bimi. Jusqu'aujourd'hui, cette femme ne sort plus. Mais je n'ai pas touché cette femme. Au contraire, na honoré. Au contraire, na bengi madame. Parce que tango yo mwana mwasi ozofinga moninga no mwana mwasi ka mwana mosala wana fi moko akubuka fi moko boka sanga sante yo mpenza elongi na elakisama te koza mwasi mpenza moto ya mbongo. Franchement. Nani ayebi soki mwasi ya mabe na mokili azala? C'est regrettable. Moto nyonso aza na beauté na ye par rapport ya mobali oyo alingaka ye. Mwasi ya mokuse na mobali ya molai alingaka ye. Mwasi ya molai ya mobali ya mokuse makasi alingaka ye. Alors inutile. Voilà, c'est là où je dis que bandeko na biso ba warrior bakenda kotonda kuna. Et chose grave, namonaki Manuela azokende azodondwa. Ngai ye naye kosala concert. Tu oublies que non, ozalaki kuna, bafutaki yo combien? Soki Jimmy Belo apesa bango ebele eza ba 200 euros. Yo kanisi Jimmy Belo apesa bango nyonso wana 1000 euros? Abaka atila bango 500, 500, 500 bakabola. Azotila bango 500. Nde nayokaki na live, puis toyokaki tomonaki te. 500 euros. Nde yango basalelaki live wana. Je suis désolé. C'est là où je dis que la femme, l'ennemi de la femme, c'est la femme. C'est la femme elle-même, ouais. Karine, dans cette histoire, même si on dit que moto aza diable, même si on dit que moto aza soki ndenge nini, cette dame-là n'a rien à voir dans cette histoire. Voilà, comme a dit Jika, cette femme n'a rien à voir. Moi, j'aimerais un peu ajouter par rapport à ce que Jika vient de dire. Entre Karine na Jimmy Belao, vérité, eza kaka bango mibale na Nzambe. Merci. Kaka bango mibale na Nzambe. Mais na ndenge nayebeli Karine, ayaka na plateau ya kokosa te. Bomoni ntango abandaki mpenza na début, atie ba éloge na ye, contrairement na ndenge azalaka na ba musiciens. Merci. Parce que ayebi ke remettre bolamu ya moto wana. Ayebi ke moto oyo ata na coulisse topesanaki ata bisou. Merci. Ya pasi eza kaka komona bandeko basi. Fally azalaki na actualité comme a dit JK, des fois le warrior vous êtes distrait. Fally aza na ba événement ya minene le 11, le 10 na stade de Martyrs. Awuti kozala na événement na Lyon, mais bofandi plus de 10 cas de personnes pour parler de Karine Mokonzi. Est-ce que vous savez au moins combien bovendre ye? Atekami koleka, azalaki na 61 ka, awa akomi na 80 quelque, aokende pembeni ya 100. Bato ebele na mboka na biso, nalobaka, baza na comportement ya bato bakenda classe malamu te. Merci. Parce que si vous avez eu le temps d'aller à l'école, franchement boko se comporter boye te. Ndeko mwasi, ozwi sujet ya moninga na yo mwasi mosusu, et puis boyoluka na moko bapesa basi baposte. Patrick Muyaya, nazongeli yo lisusu. Honorable monsieur Christian Bosembe, s'il vous plaît, bosala na mosala na bino, bosala mpenza mosala na bino. Eza soni na pasi na mawa. Boye na bavoice ya mama na bango, bokotisi na babana na kati, bokotisi na banani, et puis bato bakotisa bana na baa bamama. Mama. Bana bana. Mama. La petite Arleta là, elle n'a que 2 ans, elle n'a même pas 5 ans dans ce monde. Mosusu wana ya mobali oyo akóma na nkombo ya papa chéri Ken Piana. Ah vie, nazanga malobaloba na Ken Piana, nazanga mpenza. Te, yo pe neti ye. Nazanga maloba oloba na ye. Fanda na yo. Papa zela zela ya grand chite mokutu. Donc abandi otanga nde bakombo ya basi oyo Jimi yango akendaka na bango, oyo abetelaki lisolo. Omoti ke Jimi yango aza mobali moko lâche. Comment tu peux coucher avec une femme et puis oyo obeti lisolo? Yango nalobaki boye, boss vacabon. Ah oui. Boss vacabon, et puis batie kaka bilongi. Je vous dis, succès, ce n'est pas du respect. Nadia, je te dis que je suis fière tel que je suis, Jika. Les gens me connaissent seulement comme ça, pas dans les bêtises. Les gens m'aiment seulement comme ça, pas dans les bêtises. On n'a pas besoin d'insulter pour bayeba biso. Moi, c'est ngai alobaka na bato ya Jika. Je n'ai pas Moi, c'est les gens. Oyebanga. Non, je n'ai pas incité les gens au nom de Koffi Olomide pour que Koffi Olomide ayebaka Jika moko boye azalaka boye. Non, nafinga te, nalakisa nde bato misala. Je l'ai dit à mon émission passée, on m'a réussi une fois dans une émission comme ça. J'ai donné ton exemple. Aujourd'hui, biso moko tomona na miso de chaîne ya Jika ezalaki. Merci. Et aujourd'hui, chaîne ya Jika eza ndenge nini? Elle n'avait pas besoin d'insulter une autre artiste pour que à vendre image ya Mama Sinde, ya monsieur Koffi Olomide. Elle n'avait pas besoin de ça. Est-ce que tu as besoin d'insulter une autre femme pour bato mosusu batia oka? C'est ça la question. Tu n'as pas besoin de ça. Et vous autorisez des bêtises pareilles, et puis kaka bino wana nde bokozala jour mobali akobeta yo, oza mwasi ya internet, obimi libanda, ofilme mobali wana, ale bafemme insensé, baninga na yo baye kokotela yo, mibali banyama. Mais ntango mobali azali koridiculiser baninga na bino mwasi, bosali eloko nini? Namoni moko oyo babengi ye analphabète, asepeli nango wana, ayebi ntina nango te. Alobi ye mutu kutu apozaki ye Jimi yango question, mutu kutu abengaki mobali na ye moko makisi. C'est son histoire avec son homme. Nous ne voulons pas entrer dedans parce que oyo esalami na kati kani nauti oloba mamba Jimi kaka bango mibale nde bayebi, bango mibale nde bayebi bavérité. Mais pourquoi vous voulez kokotela mambo oyo? Jika, une question comme ça pertinente: eza nature na biso bacongolais, oui, baafricain, nous voulons nous mêler des histoires qui ne concernent pas. Eza notre nature ou eza nini? Bon, c'est presque partout, même chez les blancs, mais ça dépend maintenant de l'éducation. Non, mais on parle quand même de nous d'abord, on parle de nous. Oui, c'est notre nature. Oui, c'est notre nature, ma chérie, c'est notre nature. Il y a même le voisin, moni eloko ezoleka te, voisin azobenga mama bino aza. Ntango orépondre oui, lelo ake mosala te. Ana mposa ye bosalaka nini? Azoyeba mama bino soki asala kote nini, abandaki nanu na mama bino aza mwana. Question ekita malei malei. Ake mosala te po nini, asala wapi? Na chaîne nini? Mwana soki aza na mayele te, mwana abandi kolobaloba. Bandi oteka. C'est pour cela omonaki bandako ebele etikala bolumbu likolo ya bana misala. Eza nature ya l'homme noir, eza nature ya africain. Voilà, lelo na Afrique bato baadopte ke mpo nayebana, mpo nazala na visibilité, mpo bapartage baémission na ngai, esengeli nafinga. Moto atie na motu wana. Siko moni jour oyo okofinga te, moto aotala kote. Yango nozomona ke omona motu lelo aya afandi na plateau, alobi: "À partir ya lelo na bando ofinga lisu te, na bando loba eloko mosusu te, nga na change vie na nga, nabongoli motema na nga, natiki mabe nyonso." Lobi lobi abandi kosala baémission soki ya mateya, batali ye kaka soki na 800 personnes, ekiti ekomi 500. Nga 500 mpo na nga eza ebele. Ebele. Nga 100 epepa na nga mpo na nga 100 eza ebele. Ye déjà ntango akomi na 500, amoni esimbi te, ayebi atali nini, nabeta musicien nini flash. Abeti musicien Kingandi flash dans le vide, po oyebi ke soki abeti musicien wana flash, bafanatike ya musicien wana basala nini? Bakoya koluka ye. Bato nyonso wana na bando oyebisa Fabrice Mande, réalisateur, ngabi bato nyonso wana omoni baosala makele na internet, natiela bango confiance te. Nayebaki bazala bambeli ya mino mibale. Lia na ye lelo, akumisa yo lelo, mais ezala mayele. Lia na ye na molai ya fourchette. Merci. Fourchette ya molai. Akumisa yo lelo, ata yo musicien, bozala mayele. Nazozongela bamusicien na biso, bozala complexe te na bavrai journaliste na bino, ata bayebani te, bondima bango ndenge baza, parce que bango nde baosalela bino mosala comme il faut. Bato bayebani baosala bino mosala te, bazoteka nde image na bango, bazosala makambo mpo epesa bango mbongo basurvivre. Mais biso towana besoin, neti nga nazwaka mbongo te, yo ozwaka mbongo te, mais tosalaka mosala mpona kopesa information mpe kopesa visibilité na baoyo baemindula mboka na biso. Basala nini? Basalaka. Je n'ai pas besoin de l'argent parce que na chaîne na ngai na recevaka eloko te. Donc toi aussi, tu n'as pas besoin de l'argent, na chaîne na yo recevaka eloko te. Au contraire, c'est toi qui fais sortir de l'argent matin, midi, soir, chaîne na yo sala nini? Et avancer. C'est tout ce que je peux dire, merci. Et voilà, tokomi vraiment na suka ya analyse oyo tosali yango na kanda oyo epesa mpenza kanda ko po ntango baofinga bachroniqueuse ya basi, batiaka biso nyonso na sac moko. Il y a un monsieur que je connais, je peux pas citer son nom ici, a personnalité monene ya mboka oyo, il me dit chaque fois, à chaque fois, occasion nyonso amonaka nga, il me dit: "Qu'est-ce que tu es allé chercher là-bas sur YouTube?" Bien sûr. Ça dit beaucoup, cette question, hein. Mais il y a Il me pose toujours ce genre de Bientôt questions. là, on m'avait commandé na chaîne moko télévision. Bacommande nga, barecommande nga plutôt. Nakei, mais tokutani na collègue na nga moko, ayebisi nga: "Jika, natalaka yoka Jika, vraiment yo osisi valeur na yoka na YouTube." Natuni ye mpo nayebi Jika songa na TV wana eza monde na yo te. Jika, yo osisi mpenza valeur na yo kaka na internet. Siko natali mpe na TV, yo moko yaka na bainvité na yo, yo moko luka bainvité na yo, yo bainvité na yo, futa ticket na yo. Omoni ke na te awa biso tozalaka na mbongo te. Soki obundi, oye na bainvité na yo nde ozwi mbongo boye na boye. Sikoyo na banda kogaspiller ebele bamotential, je préfère nasala na ndako na nga, c'est fini. Napesi actualité na nga, c'est fini. Comme c'est mon travail, c'est tout, parce que TNT, il n'y a rien, c'est pour cela. Mais en réalité, oyo eza monde na biso te. Vous comprenez un peu? YouTube eza mabe te. Tonton, je te réponds, YouTube eza mabe te. Bato nde baoyo oyo baza bamal éduqué na bandako na bango nde baye kobebisela biso image ya YouTube. Mais ce qui est sûr, biso nyonso tu mpe toza pareil te. Balobaka na règle nyonso, exception ezangaka te. Tu vois, parmi ceux oyo basalaka exception ya YouTube, nous là, on est dedans. Tozofaire partir na bato wana. En tout cas, boyina na bino YouTube te, parce que bomonaka clique ya bato moko boye. Mais comble ke bato yango bafingaka Marion, yaya, famille yaya. Mais yaya na yo azoprépare concert ya monene, mais bino boye na plateau, boye koboma actualité ya concert. Yango tu nayebi, eza na ndeko moko abenga ngai, alobi: "Jika, makambo ezoleka na YouTube, omoni ezoleka na internet, omoni yango ndenge nini?" Napesi analyse. Abi: "Jika, nalinga koka bongo mpo oza mayele." Abino oyo oyeba ndenge nyonso Jimi Bela azwaki na émotion na bango. Ah. C'est ça aussi, c'est là où je dis que nalobaki eloko oyo olobi awa. Oyeba ndenge na yo oza na mutu na yo arespectaka yo, ata kaka na 100 $, ata kaka na 50 €, apesaka yo, apesaka yo respect. Ayebaki c'est ma femme, il faut nasimbele koto place oza ebongi te, apesaka place oyo il faut. Otiki ye mpona kokende koteka nzoto na yo na moto azoreprésente diable lokola mwana mobali wana. Représentant légal ya diable, vraiment. Ça, c'est le terme qui convient. Makambo oyo eza ya bagaulois. Karine aza gaulois. Yo okoka kokende mpo bagaulois toloba teke bandeko bagaulois eh, botraite makambo ya sere na bino, alie nga mbongo na ngai, aboyi kopesa ngai. Bongo soki ezali bagaulois nde balingi batrike bango, baboma bango actualité, parce que c'est ce qui s'est passé. Natia ntango okoti place wana, nayebi ke eza côté musical, tokokota yango te. C'est là où je dis que Eddy Badiata aza na mosala makasi esengeli asala. Ozo comprendre? Eddy Badiata ana mosala makasi fa asala. Je te dis que mode baadoptaki eza mode mabe. Et mode baadoptaki soki bakontinue bongo emema artiste na part na mode nini wana baadoptaki? Mode ya mafinga. Ozolanda? Parce que makambo ebandi oleka Nadia, yo so olobeli yango non? Talaka nde nasala ba émission na Jika, osomoni nalobeli yango. Lelo ka nde tofandi na yo boye, tolobi te toteya nanu bato baolanda biso. Trop, c'est trop. Natala biloko mosusu, nalobi mon Dieu, ça c'est quoi? Je dis na place nalobela yango, eh, tika nasala ta promotion ya Platinum, tika nasala ta promotion ya EP, tika nasala ta promotion ya bamusicien oyo place akei aza kotombola bendele ya mboka, tika nasala ta promotion na bango. Biloko mosusu ozotala, ma chérie, olobi ça n'a pas de sens. Je vais dire ça par rapport à quoi? Ça va m'amener quoi? C'est du n'importe quoi. Il faut monter sur le live. Omoni ba makambo ezalaki asalaki, alobaki, ye nde azalaki wana, ye nde amonaki, eza ye na mosusu oyo kizengi bazofinga ye na live keno nasepelaka na yo kaka mpo ozalaka analphabète. Azoseka mpo acomprendre en même temps afandaka na Londres, mosala na ye kaka kofinga bato matin, midi, soir. Omibengiki oza femme mariée. Et puis on doit lancer quand même un message na ministre na biso Patrick Muyaya, na monsieur Christian Bossombo. En tout cas, il doit faire quelque chose vraiment, Merci. Quelque chose de très important, surtout pour la bato libanda. Comment voulez-vous comprendre quelqu'un qui se tient devant nos caméras comme ça, en train ya kobimisa bilo mosusu? Oyebi, nayoka bilo mosusu baobimisa, esalinga frisson. Je me dis, eh, moto aza na famille te. Ana bana. Jika, je me rappelle un jour nasala émission moko, nalataka chemise. Omoni, nalati eloko ya décolleté, eloko eza na kati. Maintenant nalataka soki eloko awa te, ezalaki makasi te. Émission ekoti ya ma sœur qui m'appelle Edouche Gwabinzi, que je salue. Il y a Edouche qui m'appelle directement. JB, nabi yaya, qu'est-ce qui ne va pas avec toi? Ando tonné. Nabi yaya, nasali nini? Comment se fait-il okoko kanga bouton awa te? Bato ebele makasi nde bayebani mpe makasi, baozwaka bacontrat makasi. Le comble kaka yango wana tokomi na suka. Jika, quelque dédicace? Dédicace na bato nyonso balinga Jika, boaime, bosabonne. Alors mes étoiles, je vais vous demander quelque chose. Si vous m'aimez vraiment, je vais partager, il y a des groupes WhatsApp que je vais vous partager les liens de Edoxy TV News. Allez-y, allez vous abonner là-bas, c'est notre maison, je vous en supplie. De la même manière que vous êtes en train de faire chez moi matin, midi, soir, alors allez vous abonner aussi là-bas. C'est une façon aussi de pousser notre sœur akende liboso, parce que toza na besoin na bango, tozala ebele mpe misala ya malamu esala nini, ekende liboso. On en est marre na bafemme insensée, on en est marre avec des bêtises. Merci beaucoup na Fabrice Manu. Merci beaucoup Jika. En tout cas, tosala effort, bandeko, topanzaka sango, tosala effort. Lelo YouTube, ça craint. TikTok, n'en parlons même pas, kuna nde on dirait demo alalaka kuna. Faisons vraiment la part des choses na mosala oyo tozosala. Nous avons des enfants, eza na bana oyo bazwi badiplôme, lelo bazolinga bakende INA, baolinga bakende IFASIC, mais ça craint. Baparent bakomi kobanga kotinda bana na bauniversité wana, bamona kaka e mwana ngai ebola minerval oyo na kofuta lobi, ye kaka kofinga kaka boye. Non maman, tout le monde n'insulte pas. Le comble est que bato nde baofinga wana, bato ba mal réputé, bango nde bana visibilité makasi. Mais tozobunda matin, midi, soir, biso baoyo jusque là oyo tozosala nano mosala ngo na mwa droiture, tozobunda malembe malembe, topanzaka sango. Bino mpe mabe na bino, bato botalaka biso, bolingaka mpe kaka bakote yango mingi. Okomona biso nde tosali na Jike émission boye, tofingi te, botala biso ka 100 personnes, 200 personnes, mais bisika kaka babimisi biloko bakomaka na mire, bino wana mbangu. Boke kotala, bokatikati, botie na bapage, bokatikati, botie na TikTok. Merci Fabrice Mande, merci na bato tout bokolanda biso. Dansi, bisous à toi. Rachel Mande, ba gros bisous à toi aussi. Et je salue mes deux bébés d'amour, Samantha et Betty. Maman vous aime beaucoup. Ça n'est fini pour aujourd'hui. Moi, Nadia GB, la femme selon Jésus-Christ, je vous dis bye bye. Bye.